Depuis l'année dernière ke ye na Beauté Image bakabwanaki te. Nayoki depuis année dernière nde olobi wana ke aleka explika, mais ntango déjà amoni deya babiloko ya bongo, eza esu mambo eza sérieux te, eza esu mambo eza sérieux te. Sikoyo. Ye nde lifalaki avandisa mobali, ayebise ke aloba ndeke namoni boye, namoni boye. Ah, relation wana eza su relation ya kovivre nango te. Ntango de omoni baréalité, baimage moko boye, mobali arespecte yo déjà te. Ketia. Osungi, arespecte yo te. Oui, eza respect te oyo mobali asali, eza respect te, mais ça Zela. dire ke ngoloba ke On mobali doit se alingi ye te comprendre. déjà. Non, eza question eza lisusu te ke ya mobali alinga mwasi ou bien alinga mwasi te. Nga na oloba bien, nazoloba bien, yoka ngai, landa maloba na ngai. Bato soki esimbi te, bakabwanaka. Problème ya Rita, parce que nga nakoma kolanda mwa Rita yango na bapage TikTok na ye, eh. Omoni, la fille akokaki ne kobeta lisusu lisolo peut-être ya coquette te lelo, mais eloko ezoleka na communauté.